Shalom, shalom, shalom. Balingami katinankolo na pesi binombote na kombo na Yesu. Poko alelo to kutani susu. Pete to bonde la nzambe. Pete mabota ezali akobeba. Bamabara ezali te. Ebele bazali na mibali te. Ebele na mabala ekomi bololo. Bien-aimé dans le Seigneur, to sangana bande kolangai. Ete to bonde la pokwa nyonso sango oyo ko bombango te yomoko lobango epandeko oyo yebiki ndeko zwa lien yango oyo to banda ko sangana na pokwa ete to bonde la mwasi mobali nabana. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de toko mona monene na nzambe diable alingi ete tozala na bolamu te, tozala toujours na pauvreté, tozala toujours na division, tozala toujours na séparation, tozala toujours na ba divorce eleke bele trop c'est trop balingami katina nkolo na yo oyoki omoni ke makambo ezotambula bien kokanisate ke lobi kotambula malamu oyebi te nini munguna azali kobongisa mpona mokolo ya lobi, mpona mokolo ya lobi wana kuna oyebi yango te. Napesi bino mbote bandeko na ngai oyo bozali kolanda ngai kuna na mboka Kinshasa bambote kuna nangola Pasteur Aimé napesi yo mbote na bandeko nyonso oyo ozali kokamba kuna na mboka ya Angola bandeko kuna na Pointe Noire napesi bino mbote na Brazza napesi bino mbote me bandeko ya Afrique du Sud na bosani bino te napesi bino mbote bandeko ya Europe na bosani bino te bandeko ya Amérique na bosani bino te ensemble tosangana afin que toyeba ko bengana ba démon afin que toyeba ko bengana satana na ba vie na biso pe na mabota na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur alingi ete amona biso tokola ezali wa bino Motei Philippe nde na micro na poko lelo ete tobondela nzambe ete toluka elongi na nzambe ete tomona changement ekota kati na bomoi na biso munguna akolonga biso tikan jusqu'à quand l'ennemi sera-t-il plus fort que nous? Non, il faut toloba non. Yango de nazana posa ya kokamba ba combattant ya ba vaillant homme ya ba homme de foi ba passionné de Dieu ba tout ok ba zali na kanda ya molimo basi ya mabondeli mibali ya mabondeli bato oke nakoya kopakola bino mafuta te na zana posa ya bato oke yo bazali toujours na nzala ya nzambe bato oke bazali kotonda nzambe te lokola Moïse e bakwa nyonso bazoluka biloko ya kolia mais azotonda nzambe kaka te azotonda nzambe te alobi que je vais voir ta face na zana posa na kamba bato ya lolenge wana pete na bafamille na biso bandoki basakane na biso lisusu te bademon basakane na biso lisusu te balingami kati na nkolo yango avant tobondela libondeli ya pokwa lelo ezali libondeli ya kanda tozobondela na kanda ya molimo afin que tomona bomoi na biso échanger okotikala célibataire tika otikala toujours tala mwasa komi epai yo epai tala botala symptôme ya makambo yango eza boye okomona bovandi na mobali tango azali wana ozomona on dirait kanda moko ezozwa yo mais soki ke azali banda ndako ozomona on dirait ke posa omona ye kaka obenga ye kaka mais soki aye yango de ba symptôme ya munguna yango wana ezali kolakisa ke munguna akoteli bino. Bien-aimé dans le Seigneur, tozozonga susu na baloba na nzambe na mokanda ya Psaume chapitre 107 ototangaki mokolo wana totangaki 13 na 14 lelo tozali kotanga 19 na 20 ezali presque ndenge moko mais tozana posa na verset 20 tozwa parti wana ya liboso ya verset 20 toexploite yango na prière ya pokwa lelo yango nde maloba oyo ekoyeba kointroduire biso na prière ya pokwa lelo. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole. Il envoya sa parole et les guérit. Et c'est une maladie, nous sommes dans famille et si là. Maladie, ezali kaka te bokono na nzoto maladie. Yango na divorce oyo elekebele eza maladie. Ba division ba kowela na wana yango te eza maladie. Yango te a guérir biso na ba maladie wana et il les fit échapper
de la fosse ete abimisa bango na mabulu mungu na kotisa biso na mabulu ya ba incompréhension ya koswana ya division ya célibat ya ke ozovanda ekete nakokisi déjà 35 ans nakokisi 39 ans nzambe ye moko ayebi ngai soki oye na bapriere ya boye awa te nzambe ye moko ayebi te biso nyonso totelema tobundisa munguna yango de munguna ayele biso na bamaladi wana ekoti mingi kati na bacouple na bafoye bana bakomi ke bayokelaka yo esusu te bana bakoma contre yo ndekolanga ezaba malade zamba bikisa biso na bamaladi wana yango de liloba ya pokwa lelo oyo tozali koexploite yango wana dans leur détresse ils criaient na bapasi na bango ndekolanga bayebaki kobelela epai na nzambe kokanga te kobomba te makambo wana ekufela yo na motema te ndekolanga makambo wana ekufela yo te na motema yango de bimisango na priere liboso nzambe bondela belela ganga epai na nzambe ete nazomona te mobali oyo nakosala lisusu ndengene maso lisusu nakosala ndengene ekufela yo na motema te bana oyo nazali komona te ndengeni nakokosala. Investis-toi dans la prière pour cet homme-là, investis-toi dans la prière pour cette femme-là, investis-toi dans la prière pour tes enfants. Soit tant ya kobelela nzambe ya kokriye awa tozali na posa ya prière ya koganga ozoganga epai na nzambe osecours nzambe sala nzambe telema bien-aimé dans le Seigneur à côté de mandengeni na ndenge biso tozali kotanga na maloba oyo ke dans leur détresse il criait bagangaki yo soki ogangi te nzambe aya ezate na sina yebiso bino ke eza lokola ndako epeli moto soki obengi bapropriété bakoya te ndekolanga mais soki ozwi telefone na yo bengi ndako nanga eza na moto bakoya mbango soki ozwi telefone na yo molimo ko ezali la parole de Dieu ezali prière na yo ete Seigneur ndako nanga ezali ya kopela moto boyokani ezali te po yo nde omonaka nde kaka mabe ya moninga omonaka kaka mabe ya moninga ya yo omonaka te bondela belela epai na nzambe ete nzambe yaka nzambe akoya mbangu akoya kosala yango nde parole oyo tozali koyekola na pokwa lelo yango wana ete dans leur détresse ils criaient. Crie ma soeur, crie mon frère, pour tes enfants, crie pour ton mari, crie. Alléluia. Yozo mona kaka ke yonde mutoza na raison de konanga. Na verset 20 Bible le Bible il envoya sa parole atinda liloba yango ndekolanga tozali kobelela liloba ya résurrection eva kosekisa nyonso ezali ya kokufa kati na libala na yo kati na santé na yo kati na finance na yo diable alinga meteli biso toujours na pauvreté lelo tozobelela na pokwa lelo Seigneur envoie ta parole ndekolanga soki tovandi kati na parole de Dieu ndekolanga kimia ekokota boyokani ekokota bokokoma kaka koseka kaka ngode soki bovandi kati na parole de Dieu okomona na finance ekofungwa tozovivre kaka na bamiete kaka na bambongo kaka mike zamba zomonela biso na makambo ya mine. La parole de Dieu nous dit que dans Ephésiens chapitre 1 verset 3 qu'il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions et dans la vie na yo est-ce que vie na yo est béni? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur ezali bongo te yango nde na pokwa lelo tokobelela ye ete Seigneur tinda liloba ya résurrection esekuisa bolingo na kati na famille esekuisa relation kati na famille esekuisa nyonso eza finance ezali ya kokufa esekuisa makambo nyonso oyo la na kati na famille na kati na couple nanga na kati na bongo na atako nano balite ndekolanga prière oyo ezali mpona famille nzambe azalaka nzambe ya bafamille ndekolanga nakoya mpe na parole oyo nalakisa yo ke nzambe asalaka mingi na kati ya kozangana yango nde tala mabala ndenge satana azali kobundisa meme ya bapayen meme ya bamultimillionnaire moko nazovanda ke me baza deja bamultimillionnaire me bawelaka kutu nini bazowela nini yango diable alingaka teke mwasi na mobali bavanda place moko yango nde ozomona ke ovandi na seliba wana yango nde ozomona ke ezoyela yo na motema ke non mobali wana abima kaka na kobengela polise okomi kobengela mobali na yo bapolise ndeko nanga ezali malamu te tovanda kati na liloba babelela atinda liloba Seigneur otinda liloba na pokwa lelo eske okoki kobanda koprie na ngai na pokwa lelo ndeko nanga fukama bondela banda kobondela
kanga biso na yo esika ozali. C'est l'heure de la prière. L'heure de la prière forte, la prière puissante du soir, prière otoko ya lango, ete mabota ebika, ete to mona loboko na nzambe, la prière forte du soir, de kolanga, benga mbali na yo, benga masina yo, bana na yo bafanda wana, alléluia, hata kwa zaliko ukakogo de la teba evite, tika kaka bafanda, na environnement spirituel wana, mu pepe ya molimo, et la tabango, au nom de Jésus, alléluia, banda kokumi sans nzambe, zaboya bateli biso, banda tongoti na pokwa lelo, alléluia, dekolanga, boni bakundi bango, na journée oya lelo, boni bakundi bango, boni bamoni journée oyote, dekolanga, Dieu a renouvelé, alléluia, ses bontés dans nos vies, chaque jour, chaque matin, poko tongo alelo pe, ayebaki ko renouveler bonté na ye, yango desi ozana bomo, bien-aimé dans le Seigneur, kumi sans zambo, à zanzambo mune, alléluia, tidre biso, masi aprete ala koko fait la biso, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, le Christ a déchiré l'acte dont les ordonnances nous condamnées qui subsistaient contre nous, condamnation mon côté koko zale, na likolo na yo na pokwa lelo, kumi saye, tozo kumi sans zambo, à zanzambo mune, zambo alingi biso, alléluia, zambo aye kolanda biso til na ba couple, alléluia, tobandaki kozala divisé, yango nde kolanga, sango oyo soko bombi yango yo moko, wala okozala problème na nzambe, yango nde pesa sango oyo, mema couple moko pe, epai ya nzambe na mabondeli oyo tokotisa nzambe avanda kati na ba couple na biso, avanda kati na ba famille na biso, avanda kati na bombo na biso, ataku yo nano balite, kokalisa te ke ono etali yo te, etali yo te, mais elongi okobala te, yango nde banda kobongisa, po ete oyo ya kobala, libala ya malonga, yange tolata ba cravate mukolo wana, bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, obala, mobala ya malonga, obala mwasi ya malonga, yango libondeli o ezo concerne mutu nyonso, alléluia, libondeli ya pokwa, ava ya kokende kolala, kokende komibwaka na mbetu te, ete non nakoya kobondela nsima, non te kolanga, ezali faute, komeka kosala eloko wana te, komeka kosala erreur wana te, yango nde libondeli yango nde eyeli yo tina kati ya ndako na yo, okokende kolala avant ndengeli, alléluia, bondela nanga ilongo, na pokwa lelo tozo kumisa nzambe, toza na temps ya koélever le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Jésus, tozo tombola Yesu, na kati na ba couple, na kati na ndako wana ozali kovanda, ata koza yo moko na ndako wana, ovanda ozala na Yesu, alléluia, na ndako wana na mwasi na mobali, ovanda na Yesu, alléluia, tozo kumisa ye, tozali koélever kombo ya Yesu, alléluia, que le nom de Jésus soit élevé, de maintenant à jamais, du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit élevé, que le nom de l'Éternel soit élevé, alléluia, alléluia, au nom puissant de Jésus, on a pourquoi lelo, tozo kumisa na pourquoi lelo, bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que vous allez wana, et to kumisa ensemble, to kumisa ye, alléluia, tombola kitina ye abokozi, azana posete tombola ye, alléluia, au nom puissant de Jésus. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu réduis ma tête et ma coupe déborde. Et le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Alléluia. Est-ce que vous avez pourquoi Seigneur, je t'aime et que je t'aimerai encore. Alléluia. Tant que je vivrai, je t'aimerai, Seigneur. Alléluia. Nakoti kayote, papa. Ozalianga. Est-ce que vous avez pourquoi Seigneur, na péché au motemananga. Na péché au motemananga. Papa Zoua yango. Ezala na contrôle na yo. Papa Zoua trône ya motemananga. Bien-aimé dans le Seigneur, toujours péché victime na biso et pas inaïe. Nabanda kuna biso bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur, je t'aime. Éternel, ma force. Éternel, mon rocher. Alléluia. Éternel, ma forteresse. Éternel, mon libérateur. Éternel, mon Dieu. Alléluia. Mon rocher où je trouve un abri. Alléluia. Mon bouclier. L'Éternel est ma force. La force qui me sauve. Ma haute retraite, tes alliés, papa. Alléluia. Nazana me sous-souté. Nazana bisika me sous-souté, papa. Ce qui n'a eu
yo te nakokende lisusu na nani nzambe ya bomoi na ngai. Alléluia, tozobelela ye tobeleli ye na pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, tobandi kosengama na ye likolo na biso na pokwa lelo. Ndeko na ngai be sengama na nzambe. Seigneur, pardonne-moi. Seigneur, ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes erreurs, ne te souviens pas de mes manquements, ne te souviens pas de mes désobéissances, mais pardonne, Seigneur. Nazaya yo papa, na okende lisusu na nai yambanga na pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, ne te culpabilise pas, mais confesse tes péchés. Alobi keso to confesser péché na biso, to tika yango pe lokola. Alléluia. Tozo sengama na ye likolo ya bana na biso, likolo ba conjoint na biso, likolo ba conjointe na biso. Sengama na nzambe, nzamba limisa yo, oya koloba ke azangi lisumo, azamu tu ya lukuta. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, dans sous na mode, oyebaki ko bedelito ya mwana na yo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de senga, olimbise pa ina nzambe, senga olimbise pa ina nzambe alimisa. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo senga mawana ye papa, mawana ye couvrir ngai, na pokwa lelo papa. Grâce na yo, tozobele la grâce ensemble couvrir couple na biso foyer na biso ndako na yo, ezala na grâce ensemble. Kwete alobakike, il est venu nous annoncer une année de grâce de notre Dieu. Nango de konanga to vivre sous la grâce de Dieu. Alléluia, ndako na yo, ezala na grâce ensemble. Na pokwa lelo bongo na yo. Alléluia, ko banda ko culpabiliser moi na yo te, ko banda ko culpabiliser mo bali na yo te. Ndeko nanga yango sengele mawana nzambe na bana na bino. Alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Tobeleli makila na Yesu no biloko na tozana tango ya butu tango ya kolala tozobela makila na Yesu et couvrir bandako na biso makila ekanga ba porte banzela nyonso miluma beyelaka banzela nyonso bandoki bayaka tozali komine yango na makila na Yesu tozali komine ba porte na bango avant kutu babima babisika bazali wana na ba porte na bandako na bango bayaka ko bwakela biso ba mauvais sort biso peto bwakela bango makila na Yesu bisika nyonso bandoki ya famille bayebaka kotelema po ete baya koloka biso na banzungu na bango tosopi makila. Alléluia, na vitalatala na bango na bacommunication na bango tosopi makila na Yesu na bandoki nyonso ya famille bawe nyonso bayaka koloka biso. Bien-aimé dans le Seigneur, na sasa yebi tobandi kokota na biso ya sujet na biso ya pokwa lelo était dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il envoya sa parole. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali kobondela avant toki de kolala tozosenga ete kolatinda parole na ye, parole ya réconciliation, parole ya kimia na kati na bandako. Alléluia, parole ya kimia. Alléluia, parole ya nzambe evanda kati na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, tobanda ko vivre à la lumière de la parole de Dieu na kati na bandako na biso. Alléluia, tobanda ko se comporter lokola ba chrétien ba oyo molo ba nzambe evandeli bango. Bien-aimé dans le Seigneur, bana na biso pe ba yeba parole de Dieu. Alléluia, papa dit de biso parole ya pokwa lelo tozali tokosenga parole ya résurrection ete Seigneur parti de biso parole ya résurrection e bakosekwisa nyonso ezali ya kokufa kati na bomoi na yo soki ezali finance ndeko na ngai yo moko toyebi bomoi na yo malamu tozali kosenga ete Seigneur sekwisa nyonso ezali ya kokufa ntango mosusu esengo ezalaka susu te na ndako wana bokoma kovanda mwasi na mobali oyo na kote na ye oyo na kote na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, tozosenga liloba na ya résurrection na pokwa lelo dans leur détresse ils criaient et il envoya la parole. Seigneur, ta parole tozana pour sa parole, il y a résurrection, il y a amour, il y a chaleur, il y a amour na kati na famille. Alléluia, nyonso ezali ya kokufa soki ezali santé ezali malamu te ndeko na ngai bisika ozali ete santé na yo ese kwa finance na yo ese kwa. Alléluia, nyonso ese kwa bana na yo base kwa. Alléluia, mobali na yo et résurrection et kokufa na bomo to boyo ozomona ke moto aza na bomo zokande nyonso munguna yaka abomaka ayo nyonso asa boma ese kwa na pokwa lelo ese kwa. Alléluia, nzambe tata la vie, la joie de vivre. Alléluia, alléluia, la paix. Alléluia, la paix du cœur. Alléluia, tozali kosenga oyo nyonso ezali ya kokufa ese kwa liloba ya bosekwi liloba ya restauration tozali kosenga liloba ya restauration na pokwa lelo kolo a restaurer nyonso ezali ya kobeba oyo nyonso mungu na yebaki kobebisa. Alléluia, kolo ebonga ezali restaurer na pokwa lelo.
ezala biso moko toyebaki kobebisa na etamboli mabe na biso ntango mosusu yo moko opanza obebisa vi na yo liloba ya restauration na pokwa lelo liloba ya restauration na pokwa lelo ntango mosusu na maloba na yo yango nde mobali alingaka yo lisusu te basenga ete kolo bongisa elobeli na nga lobongisa oyo nyonso nabebisa oyo nyonso nabebisa haleluya ndeko na nga yo moko moto oyebi bomoi na yo malamu bapriere ya boyo bandeko na nga soki tobondeli boye ti avant tosisambula oyo tokomona changement ya minene yango nde kobomba sango oyo te mpo na yo moko luka moto mosusu afin ke tozala ensemble parole ya résurrection haleluya parole ya restauration yango nde bapriere oyo tobondeli na pokwa lelo ete nyonso ezali ya kokufa esekwa nyonso ezali ya kobeba tozosenga nkolo arestaure yango arepare yango abengami réparateur de brèche haleluya ntango mosusu nini oyo ezali ya kobeba na kati na bomoi na yo moko na moko azotanga haleluya soki ministère na yo soki santé na yo nini yango ezali ya kobeba haleluya nkolo papa tobeleli yo orestaure nyonso orepare nyonso réparateur de brèche yo papa repare nyonso esengo hapado koseka ezonga haleluya haleluya mwasi wana obanda kolinga ye ozomona ke olingaka yesusu te haleluya seigneur arestaure arepare motema na yo mobali wana ozolinga yesusu te ozoyeba teke mpo na nini ele moko ozomituna me ndeni mpo na nini nazolinga ye te haleluya diable asafandela biso seigneur repare motema na nga repare motema na nga nabanda kolinga yesusu mwasi na nga nabanda kolinga yesusu mobali na nga haleluya okomona bamosusu na bana oye moko aboti azolinga bango lisusu te diable alata yo yango nde tozosenga réparation haleluya bien-aimé dans le Seigneur tokomi na suka ya priere ya pokwa lelo tobandi kotika butu na biso na maboko na nzambe seigneur yo te moto olobaki moko te akoya kotungisa pongi na biso papa moko te aya kotungisa pongi na nga ya mwasi na nga ya bana na nga ya mobali na nga ya famille na nga haleluya bondela na pokwa lelo papa seigneur notre Dieu tobeleli yo oyeba korestaure haleluya nzambe butu na biso ezala restaure papa baoyo bazalaki ete pongi na bango badesomni papa repare bango restaurer bango seigneur bakoma kolala pongi lokola babebe haleluya papa tolala pete lokola bapagano papa yaka kolobele biso na basonge na barêve na bavision nocturne haleluya papa tobeleli yo papa sécuriser de mer ya moko na moko kati na biso papa haleluya protéger de mer ya moko na moko bouclier ya foi et protéger biso na pokwa lelo au nom de Jésus na butu ya lelo bien-aimé butu ezali moment ya ba ange belé ezali moment oyo ke monde ya ténèbres eninganaka po ete combattre biso po ete tozali na etant moko ya inconscience profonde oyo ke conscience na biso esalaka te yango butu ezali na prière ya pokwa boye ezali prière ya kolupe te ezali prière ya konéglige te papa butu na biso na maboko na yo au nom puissant de Jésus. Alléluia, alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant te bénisse et te garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce en abondance. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers toi, mon frère, ma soeur, et qu'il te donne la paix. Alléluia. Tosenga qui était papa tida liloba. Iloba ya kimia, iloba ya sengo, iloba ya bénédiction. Tu nous as bénis de toutes sortes de bénédictions. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Sois guéri, mon frère, ma soeur. Yo oyo zali kobela. Yo yaki kokota na prière oyo namawa. Alléluia. Si sa prière oyo na sengo. Yo oyo zali na ba problème. Alléluia. Seigneur a visité moko la moko kati na biso. Au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons, acclamons le Seigneur. Acclamons maboko, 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 maboko. On a Yesu, beta maboko, kumisaye, azana bomo. Il est vivant, il est ressuscité. Azaliwana, était atteint de biso déjà l'ilobana. Pourquoi n'a les autres à restaurer? Beta maboko. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui n'ont s'abonné, s'abonner na yo. Asabona kaka mbala moko. Ceux qui peuvent éviter, tout n'a pas moninga. Alakisayo, tout n'a pas mon tous qui va s'abonner à Ndegeni. Et ceux qui s'abonnent, notification qui va d'abonner avant prière, et Oyebako s'est préparé. Bien-aimé dans le Seigneur, ça la paix commentaire na yo, et koki ko aider, moto susu kutu, koleka motei. Bien-aimé dans le Seigneur, tangu tokomiana, tokomina suka, tokutani mkolona lobi susna pourquoi na kombo na Yesu.
Amen, amen, amen.